On t'appelle dans la courage, hein? Tu es vraiment kilotté, hein, toi, messieurs. Si on est ma colonie, on a identifié aussi $20 au PC pas dit pour nous si nous n'a raisonné que un bon changer ailleurs qui a dit que les mois en bango on a combien de troubles yo créé dans $20 on a wana aïe on est na finanga te na sala ba bende ya konzima ko coucher na yo ngamu sa libala na botina o mwana siko na memi ngambu te na memi ngambu net na botina yo yan donc cela comprend mais toi tu es salaud ou comment tant yo y pas l'os on peut expliquer l'os ni soit comprendre y ça me expliquer l'os cela comprend bien au privé famille nanga komona mwana nanga mukupi na komona mwana ngai mais yo yebiti na omona mwana na to yebiti na nguti est-ce que ngata on a yaki on y a mabi ko na bi ko ba ke no ngata ta mwana to nga te on dit que franchement mkia mabi na yebete ke mutuni yo te ba fait maman est malade maman zelo na expliquer yo mwana na benga sana nga mona boko le 17 ans ba fièvre butu ya moi kanga moko kanga ba didi wa ba $20 wo yana pesa ngande yo na boko le la mwana wana siko to yo zo luka onye ba mwana posa na mwana ni sika yo jo bomba mona pona ni mama ayebi nzima ngo po yebi mama pena lesa ka que c'est parce que ngai na kiko ta mwana ndenge ayebi bongo ya ta mwana tena yo moko mamimi motaka ye ko ta mwana na ye yo mwana baba to traiter ba faire na bango o eza ko traiter ba faire te mota ye ko yo ndaka te ya ta mwana pona ni sika ta mwana yo mwana mabe pona ni o yaka bisu apisa ye mama o zela mukolo o yate ya kana mwana zela mukolo ekoka ngai na sengi yo mais je regrette beaucoup ngai na sengi yo maman pardon s'il te plaît oza maman to sola très bientôt garder la bonne relation to zala nango on dit que oui so na yeba mutu na zamba faire na yo c'est comme ça que toi tu le comprends yo ngai na jo yeba te yo mimi yo ko ko zakani maman na l'accéléré avec tous les respects yo yo na yo maman ko ta ye ko ta mwana ngana ufanda susu ate chérie nazo sengo ba pardon bêtise mwana yo asali ayo okutanga na vandi na otala le mouvement le docteur a écoute même pour le bac parce que tu commences à maquiller belé hein aussi ba tonga fait qu'on se reposer mais on dit que silica tant aux aussi ka ba raison ça l'attendit bébé hein on va de na raison nini nga moi si na yo na ça besoin na yo et puis moi na na kati libuma ça besoin affection na yo tant au simba libuma na kati zo ninga nous sentir que moi na otonda na sai temo simba mona na besoin ka chaleur ya papa na ye siko yo kende po kende utanga ndenge ni po mona okola ndenge nini lobi oka kena bota mwana na couveuse to kena kotale na couveuse mais to simbete affection yo pesanga eza ndenge moko o papa Denis apesaka mwasi na fifi makuta ba mbongo ozo comprendre que couple moko za na harmonie ndenge mona ya biso siko yo kendo tikanga mwana nga botama ndenge nini non chérie oko kete mwana Kevin makamba luka na sate reto tata na kufaka il fallait que ko boke na sunde ba tata mwasi na bango et reko mona saka affection maman ali ko kangama na mwana moko très imposé sur ko leur dédication libanda bébé je peux pas abandonner le foyer na yo c'est ta maison Nandimi fifi makuta a condamné parce que moi na waza l'éducation chérie Nandimi moi nanga kola sanga tobota bana tobota motema te Kevin ngana ko ka souhaiter te les lois à la boyer et puis Kevin a un sentiment na ngate Kevin a contrôler ngate ana sena nga parce qu'il est mon fils ya ko bota ngate mais ngana obota ye po si na bota ye chérie yo botika ngate pona ye hein bato ba comme condamner nga lelo parce que moi na nga comme impoli moi na comme mal bouche hein
nasoyeba te kindoki yango anini tata na vakufa alesaka kindoki mpo nga natika monzemba fi nanga mobimba onze nga nde nakundaka papa abango vivant. Chérie, pardonne-moi. Chérie, naolinga kuta oloba makambo wana te kozokende okende wapi esi okoma awa nyonso ya yo ezalaka awa programme ya vie na yo nyonso eza awa okende mpo tika nga na nani mpo nani ya kobokola mwana na yo bebe tala nsima pardon. Ah non tozalaki na bamiyibi tozoyibana lelo tokomi esika moko shu tozonga lisusu ya koyibana esimba te oza papa mesa na mwana omoni yo mpozaka mokanda mwa ntango mosusu yo nde moto onervaki ye ntango mosusu nayebi te parceke nga nazalaki ti lelo mpenza nayebisa bandeko na nga babengi Marie Jeanne Makuiza nayebisi be ya miezi ke nga ndeko na bino tala ndenge bazokisi nga darling bakolinga yo chéri secret ndako babimisa libanda te nani azokisi yo mwana darling mama na bebe Serda bandeko na yo bayaka koyebisa makambo eleka na bandako na bango te seke yo mpe fo bomba secret ndako na yo Kevin aza mwana yo zwa elokwa oyo aza na libumu eza bakaprisa bomwana amesana affection nga na mwana nga bana papa na kenda c'est normal darling chérie soki na ovanda na ndako oyo eza mpona Serda non par l'amour soki Serda te navanda te mwana abambinga nzete chérie ketinaka mwana nga te etikali atyanga mbeli aza ya biso mibale akotia mbeli te aboma nani alembi kofinga komobeta nzete chérie tika korappele nga nyonso wana naza na besoin se reposer nde docteur alobaki chérie toyei kose repose okende oza na force eza nazuki awa te ozuki awa mpona te ok on part chérie je t'aime mon amour je t'aime bien. Ngoloba pour ça makambo loba te yo na fini ba discrétion te comme mot discrétion na yo bien monté yo ndiro lingo telemela nga tala moi zemino na bundana nango po elongwa misimba te zala na discrétion na bundana nango pona longola na zala na mobali ya malonga awutaka na Istanbul alinga abalanga yawe mabanza garçon noir na Istanbul drapeau ya Istanbul avant bata hymne national soit lobi liloba te hymne national na Istanbul et loba te mais papa abino aye pona zaki déjà engrossé vous comprenez donc yawe mabanza lobi te na kokobalo te comme dans zemi peut-être mobile no olinga valoriser taka na rata yawe mabanza garçon noir na Istanbul mobali ya mundu na Istanbul atikala moko yawe dikono ya zemi na vous comprenez tina rata yawe li kwa zemi na yo zala na discrétion kombo kutu na ngana peso ingeza la chinoise tina ngana baka za la discrétion kombo mais donc le monde peso la chinoise ngana peso kombo discrétion. Pom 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 pom. Les enfants, ça va? Oui, ça va très bien. Comment vous allez? Ça va bien, tonton. Mais loulou, ça va? Aza cavalier. Ah, vite ça. Tu dis? Moi, ça confirme. Moi, ça confirme. Ah bon? Oui. Hey, Hassan. Quoi? Non, non. Quoi? Aza maman bisoli. Non. Bato bakokanaga na moni penda textuellement na mwasi ya ndeko na ngamoko. Na bete roche. Bébé qui a dit que maman zo bela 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 mo ya ka maman bela bela. Voilà. Donc moi c'est ndeko na biso na ali mo pesa biso mwana te. On cherche à faire, on voit à faire, aller tout le monde à moi là. Il m'a dit que ça va français, il faut pas. On va pas ça clair, là, on se sauve. Votre maman s'appelle comment? Mimi. Mimi? Comment ça fait quoi? Le gars qui a la vie, Batou, mais mon kilo, ils ont compliqué. Non, ils ont compliqué.
Il y a c'est compliqué. Ah bon? Oui. Comment on peut Mimi? Moi, ça confère la main pour mon Mimi. Mais pourquoi ton mari a mon qualité? Ils sont trop. Oui, oui, elle travaille. Où? Quelque part. Et elle a tout qui est musicaté. Hein? Moi, ça vient là, à ça la copine, à ça la rati. Pourquoi tu veux savoir Nini sur notre maman? Tu veux connaître tout. Ce qu'elle fait, elle travaille où? Abima Kendawa, pourquoi? Ok, reviens à notre chaîne. Et là, bonne idée, la réserve. Même femme vous l'avez préparé quoi? Sois poli, non, tout est dans notre boy. Et c'est ma fille? Tolambite. Ah bon? Non, calme, la sauce là. C'est mon ami. Ils ont œuvre, celle pour nous découvrir. Mon chéri. Œuvre. Oui, on m'a dit ça, œuvre. Œuvre? Mais oui, mon cher, ça œuvre d'art. Ah bon? Oui. Où? Maladif. Non, maladif, on va dire d'art. Na peki sa yo, mon chéri. Mimi. Papa, dis-moi ton gueule. Tu vois, on a le moment, ça fait dans la bouille. Mais tonton. Je pense que tu as mambo déjà trop. Biso to tika makilate, s'il te plaît. Nalobi mingi pona makambo ya mwana. Na expliquer na bandenge nyoso mozo comprendre te. Alors on va expliquer le moko. Et ngayebi pana yaki kuna. C'est quoi ce ngayebi moi je nasani. Oh. D'après yo soko kanso lobi nanga ke eyenga ninga yebi sikonga mimi nasani. Wana question tu ninga. Oui, question na tuni yoko. Yo osalenga. Yenga sanga neti nini? Non, non, comprendre. Non, expliquez-moi qui est yenga dans ma vie. Moi je regrette beaucoup hein. Yako traiter na makam na yini di tala yanko pousser nga bouteille. Si tu me toi tu dis. Sache bien non ça balanga. Lorsque balanga légalement, et ça n'a pas procédé si tu le sais pas. Oh, non, comprendre le risque. Non, je vais l'exacte quelqu'un qui pète à mkwala nda kuna ya kiminga aoninga ayebi place vala mobali aleki na okutek formation mobali aleki na akamana atanga komi atanga nanga puis na moni na mwana na biso leka mobali na yo nekamamongo nga likolo akokosaka na 5 personnes nga moko nanga natina risque te si tu oses encore de mettre des sales pattes chez moi, on va faire avec moi. Là, je te jure. J'en ai marre de cette famille. Je commence à régler. Je commence Dieu d'Abraham, Isaac, Israël, le bon Dieu de l'Obi, Amen. Papa, nzamba akosa te ndeka bible elobi nzamba oremplace bani nyonso oyo basoterele bayibaki en tout cas nzamba aza fidèle atikali kaka nzambe quelle que soit la durée de la nuit le soleil parviendra toujours à se lever. Même la Bible dit les ténèbres ne régneront pas toujours. Amen. Papa, quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Oui, même la Bible dit les Isaïe, les ténèbres ne régneront pas toujours. Amen. Amen. Panza million sur un habité à Pelouana na yambi ojo sepela na habité raison na ezali atati na embango na hebi no likabute. Yesu kama mtazungisa kestengo ni lungia mosi wa seka kala. Merci. Ah papa. Merci zamba zo. Na bine toka pona yisayo. Na tata mzira ndi mai koka. Papa. Nazo proposer moko. Mobala ngazo tenir kaka. Aya Kinshasa aya mobala. Bon. Ona baki. Ayi bisayo. Ma sœur,
libala eza bien mpona mwana mwasi eza eloko atya moto aboyi yango maozala nango besoin mais nga napesaka nde conseil parce que likambo etali ya libala naningaka te bato basala yango na lombangu to naningaka mpe te bato basala yango sans ke batuna volonté ya nzambe mpo mobala bokomola ne ndako moko chambre moko mbetu moko botama ne famille moko te bokutani na nzela bolingani e bokomovanda na esika mo il faut nzamba orienter yo oyeba place nini otia mako mpo oyo ebombami kati ya mutu ayeba yango nzambe okobala ndoki okobala mutu ya bakisi moyebi te konteni mpe ya kuna utozwa oyo eleka papa nyonso ekomela biso na vie ata ya mabe ata ya malamu ebakisaka implice na vie na biso nolinga tomema yango na presse te mais nolinga totia na nzambe na première position toyoka na nzambe koloba nini mpo nyonso esamaka na volonté ya nzambe ezalaka esengo na esengo kolela ezalaka te mais soki toke na presse sans ke toki na volonté ya nzambe maser wana eza mabe eza oyebi ndenge olobaka na nga ti être en Europe, en Asie, en Océanie, sans Jésus, c'est rien. Voilà, voilà. Et ça, bon, on dit au Loba. Vraie bénédiction, c'est Jésus. C'est ça. Donc, au monde de l'ensemble, ceux qui ont volonté ensemble, Zamba me maonde ngali. Mais on va dans ce moyen ça est azali no calme. Nyonso et ana contrôle ensemble. Prendre ma sœur. Donc, te tika nyonso na maboko ensemble. Ba coupe belé les olela parce que ba bala na volonté ensemble. On a libala to koyo yebisa pe mutu te ke bokabwa te. Pour Bible lobi on zamba sangisi mutaka bolango te. Voilà pourquoi mais bande dinde photo ke bisaba. Po bayeba bisika ba okendo ko. Tika nzamba zo loku. Soki ata yo nzamba opesa. Nzamba papa ata quand tu as ba camarade na nga azaka na numéro 13. Il va ba conteneur. Camarade na ngota tambo ani mingi na dinsuya. Yana esko di va ba conteneur. Alobi nanga yebi frère amour. Des gens sont tous ébissés. Bango ayeba ni kuna. Ah bon. Ya diva ba conteneur alobi nanga. Laissons les temps au temps. Ye pas lobi ka lokwa yo. Habito tiko na maboko ya Nzambe. To ebandeni Nzamba ko orienter biso. Ya diva ba conteneur pa lobi ka ndenge yo. Merci ma sœur. Le Dieu d'Abraham, Isaac et Israël. Même. Chérie. C'est mes longues. Nini? Nini? Zemi. Tosi mala. Obinini? Obinini? Serge. Obinini no bakambo lobi obinini? Sinon yebi soma kambo Zemi. Bon, elongwe comment? Elongwe comment? Olongwe na nkoto Tony. Elongwe comment? Elongwe comment na otuna elongwe comment? Serge na to Zemi na nko. Bon osali nini? Osali nini? Ola zoba elongwe ondenge nini? Elongwe comment? Yebisanga se mengo longa koma nga na ndima na ya kovanda awa na ndima ba humiliation na ndima mwana na yo wana ya likukuma a manquer nga respect pour la protéger Zemi oyo na batela mwana pour être bébé na ngai na bota tano kona ako Firenze abota na Jessica la reine des Amunda bapota banda bango mibali nga na ndimi na vanda awa chérie na sale on en côté. Et toi tu penses vraiment que Ndé n'a pas un plaisir? Mais quoi c'est déjà moi na Sydney ça colis il faut soit leki. En complicité na moi na yo. Donc il y a zofinga na cadre ma finga ale yo. On nomolise minanko. Atika ma moto okanga. Na yo chifle yo. Bébé to lali na butu na zo yebiso ke na zo kalibumu pasi. Ça libumu zo ninga na ngai Serge occupé te opesira mkongo lali pongo zo ronfler. To comme na tongo na supplie na bi bébé
accompagner à l'hôpital n'est qu'écoute un gynécologue nangai on sali semblant mais non non que les moussalo ok na yo bébé maman ne voulait se lancer ne pas votre passe l'état n'a soit tassé n'a qu'elle ne voit comme qu'on a nous saigné déjà hein c'est qu'on a un salanini papa moi si n'y a pas de bombizemi pour que lobby a avorté ah non chérie. Et ça, maman, il faut consoler Ngaï. Na consoler la maman passi. Na consoler sali na consoler yo. Non, il a consoler. Ministre na lobby. Mikistre. C'est Ngandoki. Wandoki ko mutalongola ka baseli ya sandu. Ngana longoli zemi Serge. Lemso lango na kutuna baseli. Na besoin longola zemi, mais moi na ngali bosa nga bota mate pour na boter na zelenge. Andesi na koli boye. Na ke nzima na longola zemi. Quel risque, Serge? Nous sommes moi dans la ménopause. Nous sommes là, ata batu mando seka, nous sommes là, na pesa mbana na moi na Serge, ata yomoko. Quelle méchanceté! On nous afficher vis-à-vis na ngai. Mokilo elingingate? Mokilo elingingate? Na lingiote. Na mokilo elingingate. Y compris na yo na kata mokili. Na lobi angote. Mokilo elingingate y compris na yo. Na lingote bébé. Nazo sacrifier baton nanga. On a kochoa le. Ko bébé na te ko simbangate. Ko simbangate ko bébé na ngate. Ko simbangate ne ko simbangate ko simbangate. Na mon importance ya ko simbangote. Parce que l'homme soit koti o longola ngona nko. O tsana poso fa na mo ano yempoli ya likukuma ono fa na ye. Makambo eza makambo okota komba mwana te. Tanga finga anga oyoka te. Loba na ye na kokesha. Tanga finga anga oyoka te. Na tolera kete Serge. Il me manque du respect à tout moment. Espérance pende ya zemi na zo zwa bébé. Tala âge na ngai. Mais Serge na tarte to bota kaka. Non se sous zemi na moi ça ma bota. Pour n'importe quoi chao zemi. Mais yo non. Mon Congolais au salana nous chérie. Et puis nous matrice c'est un moto. To bota kaka chérie qu'est-ce que nous kanisa nini nous t'a pensé à nini. Hein? Nous avons mené muta pesa biso nous avons mené muta zui alingita mona mukili. Tous un espoir que lobby chérie. Kotanga komwa nzambete lo osali kotanga komwa nzambete. Et là, on s'est kotanga komwa nzambete. Tika nzambe tranquille na lola na banchu bazingiye bazo pesa le kum ozana. Yo, on dit ko longola zemi keba na oyebisa yo. Simbanga te ngwa bokona o. Bon ce que moi na mibala oyandeni, hein? So comme bois ka boko na ngabo zema musema na musu ko tandeni na tayo mo chérie. C'est le moment de se soutenir. C'est quoi ça? Oza mposa nini? Oza mususu ke no boka suna na mai mbalo lo ko na kalamu oke boka na fleuve. Te longo yango moko. Te longo yango mo yebi na butu na oganga na ba stage na okalibu mupasi. Yoka lukuta kindoki. Donc c'est que no trier libumu na kindoki. Ok na mboka na bandoki ale. Ba yebisio le to dia moi ale ba le moi. Le son kindoki c'est. Quelle position vous êtes? Ça va? Oui. Bon, ça commis, allez, Azolia, ça, elle s'habille, ok, Ngala Zoya. Allez, ça va? Toi, tu es toujours timide, pourquoi? Vous avez un problème, Naï. Ah? Vous avez un problème, Naï. Yo, nous avons un peu courageux, mais hier, elle a un peu courageux. Donc, elle a timide. Tu vas me balayer, mon coffre est chaud, mon coffre est froid. Ah, ok. Mets-toi ici. Ok. Moi, je mets toi ici. Ça va? Aïe, tu as un rendez-vous à on a fait la zéla, hein? Boni. Aïe. Vous avez été? Tu es un gars, il va te coûter un gars à bas. Moi, on a la crestité, na yena ma à bas. Yo précipité pour bande pour la minute, yo précipité pour le bande. Mais tu comment les familles bon moni ngaya plusieurs fois. Maman Zati. Azati. Bon papa. Azati. Comment papa Mino et Tikanga os. C'est os? L'os. Os c'est l'os. L'os qui? L'osal. Ah ok. C'est bien, il faut bien saisir le nom des parents. C'est très important. Je vais vous prendre. Et maman? Papa notre papa a mon nom. Et il y a voté les Kongandobo troué. Votre maman. Marie-Jeanne Bololé. Notre maman, elle s'appelle Mimi Kabongo. Mimi Kabongo. Mimi Kabongo. Wow.
Kumba maman dezaka Mimi Kabongo. Ouais. Naibi Mimi moko Mimi Kabunge. Ye Kabunge. Donc maman bino dezaka Mimi Kabongo, pas Kabunge, Kabongo. Ah bino de Kabongo. OK. Donc Mimi Kabongo nde mwasi ya papa Lose nani Losala. OK. Naova nayo nazola nayo ndako moko tuzo mama nzoza kuna zemi mama. Olo sonya nini mama na ngai zemi mobala bayi yo tina age ba ceinture yo na ndako libala nayo ya kala ba ceinture na aka ndako. Kevin. Arlette Nkoi motema chiba so chibambalo. Le couple va se respectaka. Arlette Nkoi motema chiba so chibambalo. Le seul couple on Nzambe bina lola on va se respectaka. Bazara même éducation le couple ya mieux na ba côté motema Christian de Bundes. Arlette Nkoi ya beninga Kevin. Na ki mama na yo zemelongo yo ngate mama Arlette Nkoi za mbolukuta. Nzoba mama ta kina raison. Arlette Nkoi yo kele wapi? Arlette Nkoi yo kele wapi? Ala ni banda mboka. Ayoki yango. Papa chiba soupe ayoki yango, c'est de sambo na quartier. Bata porte ba ki makambo. Mon bal na biloba loba zo bete masolo partout. Moi sanga zemelongo ye, moi sanga zemelongo. Tina avenue sambo mama. Ba otongo ni siko eloko iswanga ba otonga ba sente ye na ndako libaya na kala. Ba sente lela wana yuka soni. Naza mama na yo, il faut bomba. Parfois belika mususu ekoleka nango obeti pe kara. Na beta kara. C'est joke beta makambo ndako, secret ndako kebeta ngo libanda comment? Maman. Oui, na koma na zemi. Mais na yeba na ndoze la moment opportun que na annoncer na yebisa. Maman. Est-ce donc vous avez mal tout qui a fini là? Ezaki ezemi moya ki par accident. Par accident comme na be secret. Na ngena yebisa o kaka. Ça va enregistrer. Et le mot ça va enregistrer. Ça va enregistrer. Ça va hotel là ba nkolo na ba kofi ba ya ko center ba ofele boye. Bana ba vanda. Mama ya yo ti ma soli. So ani yo na bo ma solo. Azuya bala kino na ndako na bino o kozwa. Aile pa tata na ngai. J'ai besoin de quitter. Te na tata na lekite. Baninga âge na yo bazo bota bazo kufa pour ani âge comme il a avancé. Ok no kufa bo tiki mena na mukila tika ni na ye. Oh mama, o sana mona ni. Kevin Onyama, on s'en est déjà conquis. C'est pas la honte de la peste. Mais oui, maman, nous avons besoin, moi, nous avons un problème, on a pas si moi, nous avons moi, nous avons nana souci ma casse naza a on maman na yo nazo capacité ndenge zemene bimaki na bando gardango jalousement nazo respecter bikila ndenge moi ça yo ça c'est ma bomba kazemi tata wana so tali bien Alessio Ndoki tata wana Alessio Ndoki yango dès les premiers jours de aussi ba Serge wana teli bomondi océan maman soko lingi bazema salité na ndako ote to so so Nzambe na porto plainte na ko porto mena na mama ya mwana ba so na parquet kwa nini mama asale ko na ndao ya tata ya mwana wana ale mwana siliki yake ofuza na parquet papa mnesi to kabwana Sydney si kanda kuna ils ont c'est de libana jamais pas maman c'est pendant son avenir voilà on va poser sur ça quoi Kevin so wallahi mais que ça ya monde so bimisa ba kono wana ko zonga swate mais kaka na yoka Kevin ondimela ngate na ba te ondimela ngani ngati kama kama lokuta ya solo dikama kama lokuta ba kwa kama ona leto ko lo bate yokanga maku mama leki bolokanga na ndako lopango wana na koti kuna deux fois. Première fois na banda ekoleka masuba ekanginga makasi na bité na kosuba na balabala teta ke mukolo na sengi na kota na yo découvrir moi mobali ya kodi fambonga epa ya Anne Yane deuxième fois na kuti na sengi na suba na kei na mona ya fana na bana na ya basi mibale deuxième fois Koni na ninga na waya mgomso Koni totanga na ekala tokuta na nzela ayambi nga papa tokete pela tokene boye
Nena yo mona soyo kota suna kati ya lopango wana. Troisième fois to suna komi kana lopango wango. Mimi yo mona ka mimi na mona ka pena mimi bol. Mais quand on va gérer la traque, ma question il y a traque. Bah répondre mais question il y a traque, comment ça va gérer la traque? Attraper. Donc ma calma nazaka à l'est. Na kenanga moko sans konya yeba. Na kefa banana na kutipeka ba mibale. Mama zate, tata zate. Na tuni ba ba question. Papa bana ba panzani ba pinga kombo ya tata na ya mboka. Ne ba pesa ngai mimi wana ke komone kabongo. Nena yo comprendre donc mimi alinga biso tout mon mwana te po azaka na ndaku ya libala mimi abala azaka bana libale oui je vous dis la vérité mon iso botelinga tembe lobi okuna pe oyate un jour boye balangana me mabino pa ya mimi place il ne me fait ni goûter. Amani ngonga mosu. Barabaka te mutu mosu ko yuko za to baka soko. Non mona na traîner là. Mona mwazana. Na talika kikiki. Tela to kukana. Mais toujours nous est calé sur ma calé. De la paix. Amani lo kanye to ngana yuko na ni. Basi mu. Setika kurate yenga likambo ni liwe ko tambusa yo boye. Tika jongisa kanga. Yo kanga ndio kwa. Ba makamu. Yengo ko tumba biso tali kamo mona wako luka bande. So simbaka wanampa kuweza. Oko makamola manamo. Ngai mono yote azaka kodia kama doemo. Na iba kitaza juba. Amoni basi mosu bazandi ngeni. Mama Betty Fabela ibisanga ikambo. Ke okomona mosa libara soka to saka tumba na ye. Bombi bo tata mona yo ko bomba yenti na nini? Na likambo nini? Yo la kisa moto tata na ye. Mona ko bomba kama mona uta bota mapembu yo na jomi na sambo. Mbura jomi na sambo. Ngaenda bota ka yana wana nini? Mona wana soko mpe na mboka na kisasa mpe ajaje mpe aboti mpe abali mobali. Kasi okomona mwana mosi wono be chinge monga lobi kyo welo tono yo kangai toro mosi wana zana mobali mimi ndenga tangwa kalokwa masua balongoli jeki mimi ajo tangwa Azan na to ka to vérifier dans ngamo na bibina mabino tina ndaku wanda ko bato ya ko ko mabiso kasi boki to découvrir to za batata ko to na ba inone to ko kenda ba ku ya ko ajo ba ko wana beti biso ya ko beta biso taza ya ko liban yo so bunda bona ka to ba la pam ba ka de kopo la tele makile enye na biso ka boy kasi no kende kasi sikote mola yo to boni pa ko baina yo wana paza les sacrifiés de Jésus il fallait la makila asoma biso na makila biso to ko ni mate makile kembe to kende kasi sikoyo to kende ko susa to kende ata bana nano kaina bo wana no to kende sana no makamngai na to saka obena ka to wana nini ngenda saka mwana yote yinga boni Yesu. Ya. Mwana moko ya zoba lokola yenga penze soki oyebaka molongola kata zemi na ye yo ndenge toboma na pamba parfois le malheur est bon mwana nzambe alingaki na ye libala wana nzambe alingaki yango te biso kaka kende vanda na libala zala na libala nzambe akosunga yango na botala mwana azongi na ye te na Sephora azongi kitoko zongi na ye chake malamu omoni te ngai nazwaki temps korefléchir tellement nayaka toswanaka makasi nazongi done kotala ti donc ka ndenge olobi na comprendre ke omoni na libala esengeli moto azala na kimia moto avandi aza na kimia moral ma moto eza kitoko soki ekomi eyaki antuka moto azali susu bien te na sepe mpeka lokola azongi awa
vous continuez à encadrer, vous battez les kitoko. Yo za ndoko na ye. Omona tout moment pe voler ko tela ka mwana. Kapi na sepeli makazi po nini? Azonyi na ndako na ye, boza ndako na ya puta mawa. Tata mosi na ye sawa. Mema tata mosi na poto, na dini bote. Benito. Ah, papa tu sepeli ndenge chef azonyi na ndako na. Ah. Po nini libala wana pe zina ki malamu te. Tela mwana patu asali tu. Seja ye munene na kati ya ndako libala me. Mabote sawa yate. Ona pa mabe. Ah, il s'est bien. Ok. Ah, ok. Je te le passe. Ok, je te passe papa. Yes, c'est faux. On a remis qu'on sait qu'on se montre moins de longueur. Alors, hey, papa. Qui vient? Ya, on a mis au kilo. Voilà, c'est ça. Na yogi papa. Non na yo pas zanga wa yo tela biso. Non ne chocho. Ah, na pas yoye. Famille soki na esi. Ana ke soya. Asoya. Zwana zo chocho. Ezabi biseye. Mogilo. Nazane sengo ngano ko na chocho nazane sengo ko sabe na alerta ki ba tunyo surtout. Na bengaki na un bon tonton ya Paris Serge Molim. Mais ça qui déjà que non oui. Mobala moi naza ko ya. Na bengaki cessé mon butu na Paris. Babi aza ko ya bon ça ba koli bino surtout. Tozo sera yo. Tata mwasi. Tata mwasi pas allé. Soyez. Papa. Nga tata mwasi. Nga talo dame na tête. Bien maman. C'est faux. Maman so papa. Allô chérie. Tu es familial. Ah, bozo yana. Eugène Likunde. Ah bon? Wow. Lokele moko na Canada. Eugène Likunde. Wale baninga uya. Ya mobali na ye. Ok, bébé. Tiens, ok chérie. C'est photo sawa de chérie. Bisous. Yo comment ça Serge? Bisous. Hey, vous n'avez pas ces bisous. Ça va? Ah, tiens, Papa, le malheur est bon. Ah, Papa, le malheur est bon. Papa, n'a pas combat, je t'aime. Tu vois? Tu es mon amour, tu es mon homme, tu es mon mari. Tu es mon amour, tu es mon homme, tu es mon mari. Patricia Castagnier, tu es mon homme, tu es mon amour, tu es tout. Combien? Tu es mon homme. C'est une question bête. Quand tu me poses cette question, en tout cas, c'est une question bête. Parce que moi, ça me va du moko, il faut ça une infection et toucher 10 matrices. On remonte à l'histoire sous thé. Quoi? Moi, c'est mon bal moko. On s'assure. Quoi? Moi, c'est mon bal moko. Ayez vos apaisements. Serge. Microbe nanga topé infection nanga. Là c'est wuté nazo yebate. Oyebate pour la nuit. Moko nazala. Oyebate pour la nuit. Moko na kama ki ton gynécologue azo yebisanga zo annoncer que naza na microbe ya makasi. Oye tu fera moina bote zate. Serge, est-ce que moi sini na mokila ko sepeva na mobali na ye aboya ko pesa mobali ne mwana? Il faut te luka. Peut-être que tu pas na yo. Mais oui, mibali bozaka na poche ko bomba microbe. Et non biso basi bébé. Hein? Yo bima ko kenda musala. Peut-être ko kenda ko zo choche, ozo grignoter. Moi je suis une Kindumba nde bomo mobali na yo. Kindumba na pesa mwana na yo impolitesse. Et puis au robot à l'issouté. Donc na
vie na yo nde ozofinga mobali nafingi na ngo Serge kumisa nzambe parce que na makaba mibali respecté mankenga non mankenga respect mpona ye soki leleza mpona ngai ya suka awa epana yo ozalaki moninga nanga mwasi Serge tonga tondongwana awa yeba biso kumisa nzambe ozoma mobali yoka nayebisa yo yoka ngai no yoka nga parce que tu es chez moi ingrat que tu es ndumba mobali infidèle yo sundela mwasi na yo banzela yo lekaka na yebi osundela mwasi na omona bato oyo ozovandisa olandaka mobali ya lokoso oye na ndako na olabeba makapo ya mazamba oyo banda obota bana olia biloko ya bio te mongubulu oyo mobali okofinga mobali na ngai mobali ya mikrobe ndumba oye na kifunda na mikrobe ekotika ozikisinga matrice na batrompe ekoyi madusu aleyo mankenga yo kutenga mobimba ti yo kutenga mobimba te nazaki na passoir oyo bande komema mwana etiki mwana elongoli oyo salite elongoli etiki mwana likolo lelo madusu ewululu nazokokokanga mwana te mikrobe eleki likolo na otata Kevin nga za la raison aboyaka dès les premiers jours oyo yaka awa lokoso mobali okutanga na stable nana biloko mobali nanga za ba moyen mobali nga tanga kazaka vuandu oyoki atikela nga héritage yo mitenga mpepa kaina o mukoko kufa ko tikela ka mwaso yo kozana nini mitenga yolela zana sunga yo ngabo ko zo buoka kifunda na bano libanda avant de prononcer un seul mot. Attends, je vais t'aider. N'importe quoi. Tu me prends pour qui? Idiot. T'es mon balle, il est pas. Yo faut un bon. N'importe comment on a la couleur, ça va attaquer yo. Mboua. Moi c'est Ndumba. Ndumba boula tata na yo na mama na yo. Oh yeba ka keza na mwasi na ndako na tanga kwa. Mawa. Mwasi Ndumba. Mwasi Lokoso. Mwasi afanya mikolo. Azanga mobali. Pesa na kezi. Marina Elios na liboko mosa lo kumu. Nani femme mariée. Nani femme mariée. Yo femme mariée. Nasi umeme mabalaka. Nasa kwa Marina kwa na kwanza. Kuna sokoli yo. Yo. Da sobe kama desinfectant. Na la kiso. Na sobe na yo. Na sobe na yo de ton combien de fois. Oh, matanga. Ozela kuna. C'est pas ta maison pour te manger. Chemise à mon nez, on va mettre calor à couvrir une nene, moi là t'as comme batté. Pour la ligne la quête. Yo na lembi solo. Na ngani na lembi yo na bayo. Na bayo salite. Mama na kuya. Na fingi yo. Ya nini? Na fingi yo. Sususi. Na motema zo regarder ni na ngado. Des chasses. Et non ya. Jamais les caliboso pango. Et non ya okola Yesu te na vie. Papa nana yo bota. Si yo bota na ajna yo. Si ande ko makasi na mbaza na ba uti wa ndusika. Ola mwana na ajna yo. Moi j'ai mon garçon, j'ai mon fils. Mon beau garçon. On a mis ça au kireganga. Yo bota. Moi je dis pas ça mais yo matala. Mukongo matala. Mataka matala. Infection. Micro. Oh Nzambe, tango nyonso nakomaka na suka otelemaka olobaka mpo na vi na ngai ya solo ozali solution ya vi na ngai. Acte chapitre 4 verset 12.
kolima ya miso na ngai oyo ngai nazangaki mpe kimia na motema o yesu yopesinga lelo yo